congodialogue.com. Bana poto, bana poto, bana kin, bana Brazzaville, na pesi monda ntye mobimba mbote na bino, ba obo landa kabiso, ezanga na bej mujinga mama popo, na eli susu, ko pese la bino, ko lobe la bino, lelo tozolo bana sije oya ba papa, oyo ba bimaka, na bana mikie, bana 10 ans, bana 13 ans, o bango ba bimaka na bango, yango na eli susu pona o lobe la likambwana, koma ke papa ya 50 ans, azo bimana mwana 10 ans. Le Belandé de Kambwana, et on a pesé les sous-sous Francine Ingembe, Mbote Nayo, on a pesé Aïcha Lens Mbote Nayo, pour être na lingi bino makas mingi, sans bino mawatro, na lingi pe bino mi balo bota la rabiso na chaîne nabiso, na linga bino tro, eh, tala kaba vrai jo. Ma vraie chérie amboko na pesi bino mbote na bino na linga kabino makasi po sans bino biso tout mawa trop makasi na chaîne na biso mawa trop ya moto linga bino boya pembe na biso mingi po pesa biso ba courage moko boye to le ka mingi mingi na chaîne na biso botala ka oye landa botala auto lobaka botala pe o bozo vivre si je na biso elelo na zo lobela pona ba papa comment ke ba papa na biso ba papa na biso ba ebike mwana oya za na 10 ans, mais papa 50 ans, papa 60 ans, azobi mana mwana 10 ans. Tozo comprendre te pona nini. C'est que mokile komi kokufa. Mokile komi kokufa. Eza lokwa papa 50 ans, so fine iska mo moni mwana ya 10 ans, mwana ya 11 ans, mwana ya 13 ans, pas même 20 ans. Azobi mana tata mombo ya 50 ans na ebite so ko permettre papa na fana mwana na yo fine mupandi ti ba ko ba aussi sa makamba ba kepe ba passer rapport yo papa mukolo papa 50 ans mozo la la mwana 10 ans est-ce que ozo bongi sa ye ou bien ozo baby sa ye yango to pese la no ba papa botala ka chaîne na biso bino bato bolinga ka biso mingi botala ka soki bomoni mabe bo benga ka biso pe na le numero na biso a téléphone 0 81 29 04 46 4 na suka botala ka bolanda ka bo poza ka biso pe ba question e bando sa la biso bien tozulu ka ba question na po encourager biso oso oza omoni ke likambo biso tolobi eza bien te na ngoli kambo biso tolobi e sepeli siote benga biso na numero na biso ya téléphone to tchaka ngona se na biso wana bengi biso na numero na biso ya téléphone bo poser biso ba question ndenge nini pourquoi lobi bongo ezala ka bo po biso pe tozoka mayele pe pa na bino botika biso boete boza batu na biso botala ka biso na be mission na biso il faut bo benga ka biso bo poser biso ba question e bando sala biso bien ndeti siko na zoro ba mwana ndeti ngai na fandi bo na zana mwana na nga ya 10 ans na zana mwana na nga 10 ans na ye na kuti mwana na ngai na papa mon boe ya 50 ans 60 ans e sala nga ndeni e sala nga bien te e sala nga bien ta mukete tozana ba na ba jeune fille o lelo azokola ne mai mai munene moko bolem susu yo papa kutem su oza mukolo ya mama a botie oza mukolo a papa a botie me yo linga mwana batu yo zwi mwana batu me mie na bar o melisie masanga o me mie na kata chambre bo passe ne ba rapport bo sibani na bino mozo banga te mwana nga na zo siba aza mwana nga na koki kobota ye me yo zwi mwana bongo o bandi kolala ye ozo ozo banga tete kofungola mwana mke makolo est-ce que esengi eloko na yo wane kota kati na mwana ana eloko na yo penze sengi yo lala mwana ana mele yo zolo ngola bilamba na miso ya mwana 10 ans ou bien mwana 15 ans mwana 20 ans hein et ça la ka bien te yo papa 50 ans papa 50 ans 50 ans toluba 50 ans 60 ans mais ozo linga mwana 10 ans. Est-ce que moi, non, moi, si ce que moi, na moi, na 10 ans. Et ça, la moi, non, de. Et ça, moi, non, de. Na banana biso, banana biso ya basi. Banana biso ya basi na ba aji na bino 10 ans. Yoko linga papa 50 ans. Le mobala oya obalo, ako kuta yon denge nini. Ako kuta yon denge nini. Okufakala. To ebite ba papa ba lala bana 50 to ebite est-ce que bozala kana ba kisi ou bien boza normal pour moi no ebike moi no nga na olinga za mwana muke mais yo kozwa yo papa mai no mukongwe koma jaune yo zo ke olala mwana 50 mwana 10 ans yo papa 50 olali mwana 10 ans allez ce que soki olali mwana no kozwa nini
boti ka bana mike balinga na bango na bango biso pe ba oya age na biso to milinga na biso na biso po yo soki ozwinga ingana age na ngai nde na zaboye atam bala 50 ans azwinga ise problème te na komi deja na age mo bo wi na za mama Mais yo rozo mwana 10 ans. Est-ce que mwana no ya ndaku oyo boti na libumu na yo? Mwana oyo laliye, mwana no penza ya ndaku penza olali. Est-ce que yo kokobi mana mwana 10 ans? Mwana 10 ans, papa 50 yo zobi mana mwana 10 ans ezala rate. Ezala rate ba papa nanga bo changer ba comportement na bino, bo changer bo luka basi ya ba niveau na bino. Botika no kolinga bana baninga, bano bazotambula mwana uche kol, azane lamba na ye, aye obengi ye, omemi pe mwana tina kata chambre po kyo lali mwana ajwana. Eske za malamu, yo kukofa na ba omoni mwana ya mwasi ya 10 ans, azo bimana papa ya 50 ou bien 60 ans. Okumona ngweza malamu. Est-ce que ça malame ce qui na holo babongo lobi na mona ki problème moko elekela kinga mutuna makolo age ya papa wana afanda kina mwana ya mukie na forme nga na mona mwana ana za kanadiza tozo lobela ba makambo oto ezo sala manamboka na biso makambo ezo sala manapoto mambo ezo sala mana Brazzaville makambo ezo sala mana Kinshasa monde entier mobimba makambo ezo sala ma ozo mona papa moko mukolo bo ezo bimana mwana mo bo mwana kutu ya niveau na ete mais papa na parvenu pe abimana mwana ana ba ameme pe na chambre longoli pe bilambane atikali mutakala A tele misipe likatane, a pantipe mwana batu ya 10 ans makolo po ala la mwana ana. Eza kindoki, eza normalte. Eza normalte. Eske likatane wana mwana ana zo siporte. Bana na biso pe botika lokoso wa mbongo, botika lokoso. Yango mwani ba papa mikolo bazo lala kabino, pona nini nikola lokoso wa mbongo. Nikola lokoso mbongo yo mwana mukie a 10 ans okendo fungula makolo papa 50 ans papa 60 ans azo parveni kolala yo mais mobalo akoya kobala yo mobalo akoya kobala yo awosana ndeni awokuto ndeni c'est ça makolo no deja fungwa ma libolo ne fungwa ma deja tabalobi kutu libolo za kan elastique elastique pesi la kati Muta kola tape elastiki ya kaleso boepe, alati elastiki ya kaleso me, elastiki esili, linga mobali ya ajina yo. Papa pezwa mwasi ya ajina yo. Poto yebi ata 25 ans, oui, c'est normal koko linga na yo, me botika ka nivwa ko linga bana 10 ans, 12 ans. Botika baza bana mike nan bakolite yo papa 50 ans otie mwana 10 ans zemi eza soni ou bien eza sonite yango na poste na pesi bino kesho ana bandeko balanda kabiso numéro téléphone eza wana bobenga bo poser biso ba question est-ce que mwana 10 ans ce qui papa 50 ans astie zemi eza soni ou bien eza sonite bobenga nga bo poser nga ba question bato balanda kabiso bo poser nga ba question na bino bobenga nga na téléphone solo la likambo o po likambo to kotika ngo sikote fo bo benga kabiso na telephone ba question na bino nde mute bandoko sala biso et tombola kabiso poto to to lo bela rappel likambo ngo e ke sala biso bien yango na solo ba likambo bana mais ba papa misusu pe ata mwana boy na a foxa kana lingi yo na peso mbongo boye mwende na sabo na sana ba mbongo na ngana sala ba million na nga na lingi yo mwana pe bana ngo mikolo pe ba koma na ba pe ba miyibi Ba mimi ba koma na baro peka ka bongo kota mwana nzaya koluka mwa mbongo akozwa papa 50 ans lingi yake alali afungule makolo alali mele papa bongo azolala zo tikelo nini na nzoto nayo est-ce que yoko komona mutakala papa na yo mutakala papa na yo yoko komona ngo mwana 10 ans amona mutakala papa na ye yo papa funguli makolo mwana 10 ans mwana 10 ans matelio mwana 10 ans zofi ba ope goro na yo azo fibo likata na yo yo pe papa 50 ans funguli pe lolemo na yo obando fiba mwana mukie pe libolo na ye eske na ba age wana e ke simba ke yo papa 50 ans yo kendo bimala mwana 10 ans Nazo comprendre te yango bandilandi biso ba papa na ba mama nazo poser question oyo numéro téléphone yango ana tozala ngo na se numéro téléphone bo benga kabiso bo poser biso pe ba question tozo lobela sir papa na bana ya 10 ans papa na mwana 10 ans
papa 50 ans, papa 60 ans, na mwana 10 ans, to yebite, to mukile komi ko kendo ko kufa. Ou bien dengeni bozu ba mama botiki bango bozu ba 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 basi ya ba ya ba ya ba 30 ans 35 ans 40 ans botiki basi ya ta c'est normal à ta 25 ans botiki bokomi tina 10 ans 12 ans 10 à 12 ans moi na déjà à 10 à 12 ans l'air yo papa 50 ans ozo bimana moi na bomozo kelenginine ozo ka elenginine Ozo kelengini ou bien ozo akoboma mwana batu ou bien ozo akobikisa e. Tozo comprendre mokile comme na kokufa. Bozo basa ba niveau na bino. Bozo basa ba niveau na bino mwaso ayebike mobali na ngai akosi banga na kosise mobali na nga. Yo papo zo so mwana batu ya mukie bongo zo l'accès simbali katalanga sise ngote simbali katalanga fi bangote hein oyebo fi bali katate ndeng ba papa. Isande Sony, toujours comprendre binote, eza Sony makasi, eza Sony makasi penza, ke papa ya 60 ans, azo bimana mwana 10 ans, mwana 12 ans, bana ngoba komi kokola na bango pe mai mai, la kozo tu noza na age nini, la ralo bino pe age te, sa va na okise, merci, okoko kabele pa ke, sa on la la ye. Kabele pe po osepela ki na ye me bino bozaka kasoko osepeli na mwana batu ozui okyo fungole makolo bando si ba ye eske basi ya ba nivo na bino bomona ka bangoli susu te bokoma ko tulisa ba mama na biso bokoma ko tulisa ba grande sœur na biso ba o ba ye bani makasi bokoma ko tulisa bango ba mama o batonda ba grande sœur batonda bokoma ko tulisa bango po bosala nini bo bima kana bana mikie bana 10 ans bozo bima na bango bano bino pe boboti bazo lala bango pe ndenge kaka bino bozo lala bana baninga bazo si bakabala na bango bana bino pe bongo yango na pesi Aisha Lance vrai chéri ya mboka o oh, mwasi ya moindo na pesi yo mbote na obisiko zali bisiko zo landanga bisiko zo talanga ezanga na dej mujinga mama popo na ye na zo pesela likola ba papa oyo ba do bakabala mike ba papa o ba si bakabala mike ba papa ba si bakabana 10 ans na ba papa ba si na ba rosoni bana 10 ans pe balinga ba papa mikolo oyo ba bakoka isu ba jeune garçon te ba mesana ba ngona ba papa mikolo yango to pese la suri kambwana na pesi Francine Ngembe mbote na yo na pesi ba changer nyon sa Phoenix na pesi boutique skato sala ka bemission na biso ba landa ka biso na pesi ngo talaka ba bizu na ngo vesika vrai sika moko boy Iska mo boy to sala ka bemission na biso epese la ka biso to zala bena na posa ba chemise ba polo ba parfum eza a pa kadi kadi vrai chéri ya mboka oyo azana mikili na peso ba mbote no iska mboka malili ya zafanda na ngwende na yo yango na ozongela disupo na ba problème na biso ba problème o ezo landa biso ba problème o ezo pesa biso ba passe na mitema ba problème o ezo pesa biso ba kao mutunde ti mama mukolo mama wa komi na 40 ans azo ko kalisu ko linga mobali te po ba papa ba boyi na bango ba bi ba linga bango disu ba mama bibimba te ba papa ba boyi na bango ba bi ba ko linga susu o bana ba fi ya ba 30 ans 35 ans ba ko linga bango disu te bango ba lingi na bango ka bana 10 ans bango ba lingi na bango ka bana 13 ans. Yango to comprendre mo kilango to comprendre. Balandi biso to zo comprendre pourquoi pona nini? Pona nini? Pona nini zo koma na ba niveau papa 50 ans ozo mwana ya 10 ans. Mwana ana ya 10 ozo zoa. Est-ce que a cause age moko na yo papa? Mwana na 10 ans cause age moko na yo te? Moi na na 10 ans au kokola les 3 coups 4 coups hein bino pe papa mikolo bolemba na bino pe makatezo tele mabino risusu to komi ka kobeti moko pemi siko bana bongo balinga pe ko siba trop bo sala ndeni bo betela biso no lisolo bo sala kandeni balandi biso bo landanga siko na minute ba papa ba bimaka na bana ba 10 ans wana ba sala kandenge nini po papa moko bo ko lingo pe o to beta 4 kute na ko kalanga 4 kute nde na sabo na sa kolemba na beta kaka moko me yusko moko ngo de joti ke ngo libanda pa mwana 10 ans bongo mama o ya 40 ans na kati anda ko ano peseni o beta eni se ya ko maka ko lambelo fufu a o ma o lambelo ba sukura ko bilamba asailo mo buyo moko boy
oyo yo zibu yo wana olie na yo matina mbetu olali lobi na tongo ebi ki kokuta anona mwana ana 10 ans boko passe na bino ba rapport boko sala ba bêtise na bino obo mesala ko sala ba bêtise wana boko sala ngo boko luka bo sibana boko luka bo asise yo afiba yo afibo goro o simanga goro eh mwana pardon mwana zo bangsa mwana ndenga zo sala nga mikolo me mère kuno komisa e koko moko bo e mère akoma olata na bango akoma olata neka maputa mère akoma olata ba robi po papa abimane libanda papa abimane libanda akoma na jeune fille mombo ya mwana mukie jeune fille na basala ka ernyonso jeune fille na basibaka ernyonso jeune fille na azane aebi ki azobi manena papa mukolo jeune fille ebine ke na zobi mana papa mukolo na moyo lokola bozwa ba chance abana wana ngai na mono kwa bozwa ba chance abana na papa botika ko botika boluka basi ba age na bino ba grande sœur na biso ba zotulaka tulaka awa bano basi o bazana ba age so ba 35 ans 40 ans 60 ans ba 50 ans bazali deja mo na papa mukolo deja komi na mezika koko mozobi mana mwana mukie mwana okuto ebike ko pusa le msusa ko bengo kutu koko Et nous sommes koko, bien au papa, te, à bengo koko, mais yo zo fungola ma colonne, ozo la lae, on a bandi ozo la ke la mwana batumabe. Eza ke so ko banza te, ezala bongo, ozo la ke la mwana batumabe. Mais yo komona ngwe komika mikolo, mena tangwa kalaba mama na biso bazaki ki bongo te. Biso tu bando respecte ba papa na biso, omoni papa mninga o leka boe, bonjour papa. Mais er tango sikonde to sa bo soko me komona papa mninga zo leka. Bonjour papa, ya kananu, ah kalen na mwana ki o wapi. Te papa na eko tala mwana no sava. Limeo na nga telefone na mwana benga. Ozo banga te ke ozo la la mninga mwana na yo. Ozo banga te, ozo la la mouninga mwana na yo. Mwana 10 ans yo papa 50 ans, 60 ans. Ozo la la mwana 10 ans. Ozo bomaye. Ozo biki sete, ozo bomaye. Potangu, oyo zo sala makambwana ya kei. Forma likata na yo na yebite soke zalaka mulayi, ubiye zalaka mkuse, ubiye zalaka munene. Poler yo zo koti sa mwana 10 ans, ozo la la ye, ozo pase rapport na ye, ozo siba ye. Ozo siba mwana 10 ans. Ozo bomaye, ozo zo tamulaike, ofa nuna mwana muke bongo, o sala e betis, o fi baye, o si baye, o kendo si bepe na musomba, o si be liboso, o mele mabele. Papa, to yu kela bana na pemba wa. Ata bazana bango pe lokoso bino pe ba misusu bino. Boza lokoso makasi lokoso mbongo. Boza lokoso mbongo makasi. Poke papa mukolo ya 50 alera bengi yo na nzela ondimi pe okende. Okoti pe na kacha mutuka. Boke ipe alali yo pe. Asisi ko lalo akosombe lo lopango te. Ah, on peut se mbongo mbongo ebi ke mbongo so ke nangona ba ambiance mikonde ti koma bino ba jeune fille so ko zwi mbongo no ke nangona ambiance ok esika mobwe moi musique zo beta moi masangeza no zo mela zo bina ozo sa makambu na yo ozo ningisa mabele na yo po papa mususu azwa yo yango balandi biso pendo bo sepela na biso makasi yango na peseli bino lelo likamba ba papa botika bana mike a 10 ans to pe ki si bino te basi bazana bango 20 ans 25 30 ans bazana bango mais bino bokoma obimana bana ba 10 ans et ça dit bien te ngamo kolo bina mona ki penza mwana mobwa muke na papa moko mukolo elekela ki nga makasi e bangi senga et sala ki nga malili na nzoto excuse na bino bo landanga et sala ki nga malili na nzoto makasi et sala ki nga penza malili bimisenga bambuma na nzoto koma ke papa mukolo boy na mwana oyo baza pe mwasi na mubali mwana ngope courage Courage na oyebi sabino asimbi pe papa na kingo penya zo simba azo caresser ne papa na courage courage bazo banga pe makambute bazo banga te lokote yango na tuna ki bino bana biso ba 10 ans est ce que le refaire na papa mukolo bongo zo caresser papa no pe akoti na kati ya kutio e ke sala ndeni na pesi balandi na biso mbote na bino makasi na pesi bino mbote na bino bato bolanda ka biso ezala kin Brazzaville monde na tie mobimba poto na pesi bino bambote na bino ba vrai chéri ya mboka oyo mibala mboka ona pesi bino bambote na bino makasi bato bolanda ka biso Francine Ngembe bisiko za na pesi yo mbote na yo na pesi pe Aisha Lens na pesi yo ba changer nyo sa Phoenix na kwe ya swanga na pesi bino bambote na bino makasi ezanga na deje mujinga na zo pesi la bino bato balanda ka biso ba vrai Dieu ya mboka ona leli makasi po
pema ezoko kanga ite na zo ka pema bo soutenir biso botala kaka bolanda ke mission na biso makasi bo kota na kata chaîne na biso bolanda ka biso makasi e ke sala biso bien na lo bana bino bato botala na lo bana bino bato botala nga bolanda nga ba vrai ya jo ya mboka oyo ya poto ya Brazzaville kin oh ba bisu na bino makasi kitoko congodialogue.com.